Keba sikoyo, makambo ebandi awa nde bokozwa makambo ya solosolo na Africa Info, système ya kokoti. Africa Info, suka na plaisir. Tous ceux qui suivent cette émission de près et de loin. Pour aujourd'hui, on va recevoir un artiste musicien qui sera spécial pour nous. On va parler avec lui en long et à large pour ses actualités, cette émission HD Ngoma. Et avant de prendre mon invité qui est déjà à mes côtés. En fait, Cynthia Kapache, bon retour dans la télé. Ça fait bon moment dans mon araoté. Bon, nakolobaka ki mbote na bato to batala biso, mbote na les rois de la forêt, les big boss, haute tension puissance, mokonzi na peso bambote place oyo ali. Kapache, tobombika nzoto, nabombi nanga nzoto. Tolongwa da na temps ya Adam na Eve, bato baza kolata bamakasa banini. Bo nabombika nzoto, ezaka teni, ezaka teni nalati kaka, nabombi nzoto kwa na concorde kaka. Namoni soki kaka na chemise na kazaka meke pene na bamocassin ntina babiloko ya matoi, comprendre. Donc artiste et musicien, tozalaka na bakingodingodi te, tozalaka na mambo ya luketu te, tozalaka mpe na makambo ya concorde tant que artiste. Donc okozala mpe styliste, okozala mpe modéliste, tu es un artiste musicien. Donc voilà, na concorde, na bombika nzoto mpo na beke lelo na ozala na yo na plateau ya HD Ngoma, émission oyo eza parmi baémission esala visibilité na nga, esala promotion ya chanson na nga Donner Recevoir ya Flèche Ngeta. Si je me souviens, mais si je me souviens bien, tosala émission nga na kati ya voiture, tosillonne na ville ya Kinshasa. Donc ntango nayebaki na ozala na ofa, nazala mpe quand même mo élégant, nasalaka bio nde ezalaka. Ouais. Voilà quoi. Ok, merci. Nakota nasala polémique te, mais nakoti na mwa polémique nde olobi ke eza kaka kozipa nzoto. Sikoyo na bango balobaka artiste Nicodème, ye akomaka, azalaka lokola pot de fleur, adekoraka podium. Bango balingaka le mosusu kokotisa polémique wana. Yo oloba nini ke amingengisaka trop ke chant? Oloba nini na bato bamipesaka na baka wana mwa trop? Te, batalaka, omoni, nakoloba ndeni, bango batalaka mingi parti komingengisa eza mabe tia. Nga mpena terme wana na apprécie yango fort. Omoni, fleur eza eloko moko boye, eza eloko moko ya honneur, surtout mpona nalongwaka na biso baafricain, nakende ata na baeuropéen oyo baaméricain, omona ye mosusu mwasi obe mobali azomela mobali ne cadeau fleur, parce que fleur eza symbole ya makambo ya bien. Cynthia Kapache, fleur eza symbole ya makambo ya bien. Moi, j'aime bien baloba bongo. Esthétique à podium. Si ezalaka jete mama na je yo soki babengo ta oyo vilain podium, olela ti obe flou ya podium. Tala oyo. Bafulu ya podium mpe bazali. Oyo pena oyo abebisaka podium, yo olingi baloba bongo. Tika bato basala, batya baterme na bango nde balingaka koemployer, eza nango pas mal, mais bacalcula côté wana. Mais bato bayebi ke Nicodème, c'est un grand chanteur. Na ce pouvoir d'ailleurs batala na nga, na ce pouvoir d'ailleurs de quoi je suis capable de faire. Et puis nanu esila te, nanu esili te, tozotravailler humblement mpona koprouver bato baka na badoute wana. Donc mpona koprouver bato baka na doute wana, yango na travailler kaka toujours. Donc voilà, donc c'est ça quoi. Donc bacontinue, nga na baluka so mwa terme moko ya kobakisa wana. Donc elongo ata fleur, mais fleur eza eloko ya motuya, ça fait bien. Omona maki bouquet ya bafleur, mpo so eza fleur moko, fo ozoma bouquet ya bafleur rose. Eh, de la jungle azo kaka mpona stemai et tout, mais côté champ eloko te. Bon, selo yo neti yo. Nga na juge na ngai te, nga na juge na ngai te, mpo so ntina yamba yo, ça va. Merci. Totika bato bana bapale bajuge biso. Bato baza na pale, bango nde bajugeaka, nde esalaka bien. Bon, nga mpe na mibetaka na nga tolo te, mais nayebiki bato bayokaka nga, bayokaka nga, basepelaka. Tosepela na donner recevoir mbamo. Nana bato mosusu, nana bato mosusu so bayoka ya dema oyemba, osantimaki baolela quoi. Donc baolela rendez-vous ya mosombi na moteki esukaka se ntango échange esalamaka. Donner, recevoir, un palmier ne donne pas de bois. La paix du cœur ebendaka santé. Kokamwa kungwati Sébastien. Batika madusu na mbabola ayayay batika madusu na mbabola ah, Cynthia Kapashe mama na nani oyo eh. Deo, Doxa Deo. Eh, Doxa Deo, le nouveau bébé. Donc cela veut dire quoi? Donc petit sœur ba presse ba fertani donc nafungoli bouton mpo naleka mopepe motema na nga si okati suki ya makasi ya Samso oséduire nga na bapromesse na yo ya douceur nga nandimi défaite me nakokufa na yo elongo ya Noel ngiama na chao se na fond d'écran ya motema na ngai ye naza susu na place te ya kobomba bolingo mosusu. Elvis Mael manda shuva kanga na kata contrat na bilulela nakoma korouler na bord na nga elengi ya mutuka na yoyo moko na volant bude sentiment ya C8 ye moko na festin korta lure ndenge akofi na nga lelo kungwatie kwede modèle akomanipule yaya faut sentir nasisa koyemba te nakata no naloba nasolola mwa moke. Omoni eyembeli bato bayebi ke Nicodème, bon, naloba to te, bato bajuge kaka. Baya so opesa motu makasi, le roi de la forêt emona clip. Bon, en fait Baninga mosusu tomonaka mwa extrait, mais oyo ebandeli te suka. Le sista big boss azala na baclip ya bacollègue tout ya Fleshingeta, banzembo tout le roi de la forêt azala. Donc eza album ya bamusicien na ye, biso bachanteur na ye, biso batravailleur na ye. Apesaki biso chance wana ya tout s'exprimer. Donc na tous les clips azala, azala na eka na clip na nga te, azala na clip ya bato tout, mais wana sikoyo eza featuring, osentir featuring ya Nigo ya Dem. Ozala na ye, mais bapano mpe ekipa. Bapano ekipaka, bapano ndeni? Kasi ti bapano eza lokola baplace oyo azali wana na baclip mosusu, omonake apparaître mwa deux fois rare, mais na mosusu omona mpena ke batie oyo, batie, batie oyo, batie. Kasi eza nde elengi ya nzembo ti elengi ya nzembo. Nzembo eza na elengi nango ya na makambo nango. Le roi de la forêt, non, il faut nasa apparaître, il faut nazala pena présent. Omoni ke tozala pena présent. Le roi de la forêt akenda na jeu de gondo banini, ngai nakenda na ndenge ya jeu de gondo, esala bien, esala bio. Donc eza nango normal, eza moni naza artiste na ye, azobimisanga na miso ya bato. Nicodème du nouveau quand même, yoyebi ke Wenge Musica Maison Mère, le roi de la forêt afula atala te, apesaka toujours espace apromouvoir baartiste na ye, alingaka toujours baartiste na ye bazala na visibilité. Yango moni biso te, yango moninga mpe nasesaka te, navandaka na pale kaka te. Naokaka so sinisa benga Niko, faut totourne émission, faut nazala présent. Ndenge collègue no mosu akobenga nga, ndenge bacollègue no mosu ya bachaîne babengaka nga, nazalaka présent pour faire la promo ya Wenge Musica Maison Mère et pour faire la promo ya nga moko, mpona kosala mpe promotion ya la chanson que le roi de la forêt m'a donné, donné recevoir. Omoni, voilà, omoni donné recevoir depuis ngete ebima yango, toke ba 3 ans, ba 4 ans, ba 5 ans, tokokende. Ozo comprendre mai te ke nzembo wana esalaka ke naza visibilité na nga ezala, actualité na nga ezala. Po vane bato mosusu omonaki bapesi nzembo boye, visibilité, actualité eza te. Donc wana okomi lokwa produit fini. Bon, alors nga jamais nakolinga bato batraite nga comme produit fini. Il faut nazala mpena produit oyo eza ke eza en cours, ya eza en cours pene ya makambo. Donc voilà, donc voilà, Cynthia. Ok Nico, tozo continuer et c'est bien parce que nalingaka mpo osala mpe promotion ya baaffaire na yo, mpo baleader ebele base plaignaka, baartiste bazala mwa mobile te, active te. Nico, eloko nini oyo apprécia na Wenge Musica Maison Mère nde okoti na ndenge ozowumela na kati ya orchestre na bino bamusicien? Elo na apprécié na kati ya Wenge Musica Maison Mère, le roi de la forêt, les grands encadreurs na biso, encadreur biso, les grands formateurs. Le roi de la forêt, soki retenir yo chanter na kati ya groupe, aolinga mpe no travailler, aolinga otravailler. Ntango ozotravailler wana, ye mpe akosese te, aosala visibilité na yo, aosala mpe na visibilité na yo na baplan tout, que ce soit na boulot, que ce soit mosusu na que ce soit mosusu en dehors ya boulot, baconsidération moko boye oyo eza pena ke eza pena correct tant que patron na travailleur na ye, considération moko ya bien tant que travailleur na ye, et surtout so travailleur na ye aza pena actif, azosala mosala azosala mosala na banorme ndenge Wenge Musica Maison Mère esengelaka. Donc voilà, lelo vraiment oyo ngai na oyo na retenant, c'est ça tu disais, oyo na retenant mpena, oyo esalaki na retenir, nazala mpena na groupe nde nazowumela, eza yango. À part de cela, le roi de la forêt apesaka chance, apesaka chance. Apesaka mpena chance na, na biso bapeti na ye, particulier naloba nga mo Nicodème, chance oyo nazwa na album Flashing Eta, et puis ti lelo bachance oyo nazozwa pembeni ya le big boss. Vraiment, aza vraiment patron moko à féliciter et puis ya kobwakeli bafleur mpena nde bato mokili nde toloba mikolo umela. Le big boss mpena fa umela, aumela mpena kaka nde azalaka. Yango esalaka force, esalaka mpena force yake. So batali mpena baorchestre ya Congo, Wenge Musique ya Maison Mère ezala toujours number one, parce que le roi de la forêt ayebaka koutiliser biso, ba ayeba mpena kotune biso mpena batravailleur na ye. Abike Nicodème fa beta tactique oyo, Tade Koluma fa beta tactique oyo, Erkeli Diza match fa beta tactique oyo, Lobeso fa beta jeu oyo, ya Poliki Nsantina fa beta jeu, chef d'état major Papi Kakolo Sebondo ya machine oyo moko afandisa makambo. Donc chef d'orchestre na biso azochapeauter ndenge afandisa makambo. Donc le roi de la forêt alingaka pena tozala bien. Elo mpena oyo ngai na s'accrocha encore, na linga mpena nazala encore na multiplier batravail na ngai pembe na le roi de la forêt. Eza mpena yango, parce que aza un bon patron. Ouais, surtout côté masa na nga Yves Sangara alingaka full boss, petit na nga Deva la Mente, Laura G, Fabrice Chango, hein. Tomona bamvwama bazangi bakama kuna, basemba babaki babore tout puissance apangezo mbongo esombaka kaka bolingo lokuta mon bébé, eh, Niki Ngasia. Ah, Franco Pechi basi balula bolingo, big up. En tout cas, nasepeli. Nga na dédié nzembo oyo donner recevoir na bango nyonso badona ye nga bolingo na bango, et puis nga mpe na recevaki yango kitoko makasi. Toza na Nick Lova, tosolaka masolo actualité et puis masolo ya carrière na ye nde ezalaka kaka. Na dédié yango na Ursula Kaili Kapage, privé personnel, assistance bureau ya kosakana te, et puis na tata Kija Bron, hein? Ursula Kaili Kapage. Ursula Kaili Kapage, ah, ana nkombo ya bato bafanda na babloomington kuna mosika na Amerika. Somo trop, merci. Ya gloire à Dieu. Eloko nga napesa praise ya lokwa gloire, praise de l'eau. Biso na biso basherpa elenge oyo. Ka elenge oyo wapi? Sinza Kapage, félicitation. Nakomoka sentiment bino boyoka. Bien sûr, félicitation mpena. Eza donné, eza donné, eza donné recevoir, et puis eza donné à n'importe qui te ke andima mpena kobota quoi, et puis azala na bana mpe ebele bazoki kofukama, baluka yango bazozwa te, mais yo zwango likabo ya Nzambe. Félicitation. Merci, Nico. Donc, bébé, soyez les bienvenus. Oza na bapapa na yo wana, batonton wana, batantine, toza wana. Okay. Merci en tout cas. Tocontinue, Nico. Tobeta ye sete na likambo etali pot de fleur. Nazongela ngo nano. Est ce que eza important? Oui, eza important, ezalaka vraiment important na musique, mpo tomona vieux Bokul ayaki na forme liboso ezalaki vieux Bokul azobapesa jeunesse et tout, mais eyaki kondimama, ekomi lokola, akomi lokola mwa icône nango, malgré bandimaki ye mingi na suka. Eza vraiment important musicien azala vraiment présentable, surtout côté tenue, mpo basala tosala lokola koignore yango, mais ezalaka vraiment important. Awa mpe na mboka mosika, yango wana ekomi mwa mpasi nde ba phénomène combattant eyaki, artiste akomi na mwa mpasi kota ndenge ezalaki. Eza vraiment vraiment lisusu te. Oko éclaircir biso côté image ya artiste musicien? Bon, un artiste musicien, bon, si musique etambolaka, ndula etambolaka na etambola mpena na présence physique. Yango omona ke bastyliste obe bamannequin, bastyliste, bamodéliste surtout, so basali asali marque na ye, balukaka bato badéfiler yango, bazala souvent baartiste. Omona artiste moko boye, par exemple, adéfilaka ya mosusu na Moschino, natangaka koma elamba na lati, par exemple, adéfilaka na Moschino, ou bien mosusu adéfilaka na Chache, ou bien na Yohji. Comprendre, eza très important, eza bacombinaison ekombinaka. Faut être élégant. Eza kozala un artiste musicien, kozalaka kozala poubelle. Bokipa yango te, artiste bozalaka na bastyliste na bino? Si, tona bastyliste neti nga na bamasa na ngai ebele, bastyliste baza ebele. Bamosusu basalaka na bavisco wana. Omona peut-être oyebisangaki, ah, natangi komona asali promo, mais bolimbisa, mais nayebi ke bobenga bopakola na ndenge système. Oyebi ke omona mfa ayebisanga Niko, obike obike mode moko eza mikolo, obike pièce oyo, obike jean moko boye, ya mosusu mwa dongi moko boye. Ozo comprendre ya nde mona émission wana, faut beta dongi. Bana ki dongi, mwa mokase moko boye, ya mosusu mwa lich moko boye. Tu vois, mpo nazala élégant quand je passe à la télé comme ça, nazala propre. Et puis bato bamona biki non, musicien na biso azalaka soin, aza propre. Eza très important. Et ça combine. Eza na ekombinaka entre la musique et la mode, eza eloko moko. Eza eloko moko, faut être propre parce que soki ezalaki eloko moko te, ndenge nandima te, même le défi Papa Wemba anga défilé na a défilé na ba ba pièce asuka ya Gabana, akufa nango bongo na akufa nango bongo na scène, comprendre, parce que elobaka te. Ntango nde ezosalaka to perdre pe papa, nde bato bako comprendre que papa akufi na pièce na nzoto, tu vois, parce que ye moko ayebaki nde na abona oke na scène ya na bato baza bayebi makambo, bato bayebi mode, bato bayebi bakota te, jamais ekoleka na percé. Même le roi de la forêt, na concert tobeta 3 jours, abimisaki bakubayashi 2016, Kubayashi, nouvelle collection Kubayashi. Bato bayebi ka bade garso, bayebi ka banini banini, mais Kubayashi, obi Kubayashi so azalaka wapi? Mosika kuna, aza lokwa koko ya Yoji. Donc moto abanda makambo kosala bilamba mpo Yoji abima, c'est Kubayashi, ozo comprendre. So le roi de la forêt abima na collection, dernière collection ya Kubayashi ya 2015, concert tobeta na 2015, tu vois, na 2014, ozo comprendre. Donc ekombinaka kapashi yango monaka ke, mais ekokombine, okoza mpo oza no na lar, ozosomba bilamba cher, mais ezosimba yo te. Donc faut ozala mpe na nzoto mpe ndimaka elamba. Ça. Voilà, il faut ndima elamba pene, ndima nzoto. Okozala wana simple, olati no t-shirt moko, olati na mosusu culotte, mais osantima ke etosi. Bokozala wana bashiko ebele wana, bamilliard banini, ata olati bilamba bakombo, so etosi te, ekotosa nango te. Mais mpona musicien eza très important. Wana kutu obligé, jamais kotema na re victoire mpo nga bima tete lemba oboma ti likolo awewa mabe makasi, et puis bafanatike bakomona o ekodérange bango, ekodérange bango. Yango na bamilliardaire mosusu, bamillionnaire mosusu batambolaka bango mpe piéton mani, alaka na ebele, alata ne mpe lipapa na culotte. Mais na ndenge ya métier biso osalaka, na ndenge ya métier biso osalaka, ça combine. Faut moi Benz yobi nga na signé titre na Mercedes. Nga pena babenga nga Monsieur Benz Nico ya depuis na banda nazalaka na ba Benz. Donc, parce que eza voiture namona que je me sens à l'aise avec ça. Eza te ke voiture genre une année, 2 ans ekomo kosela kosu kosu te. Toba voiture ya bakosu kosu, faut benzula na ndenge systématique. Eza très important, eza très important mpona musicien. Boye esengaka mpe bamoyen, et puis ozala mpe musicien mo boye, ozala mpe na bato basoutenaka yo, soutien ndenge ngaka na bacaleb Lola, nazalaka na bamasa na ngai Lionel Shiwala, nazala mpena na bato ebele, bavi na biso bamaoto ndele. Lucien Kofo. Bapapa Lucien Kofo, bavi na biso ba John Mabaya, ozo comprendre, vieux John Mabaya, vieux John Mabaya, vieux John Mabaya, apesi bambote yaya place oali, baprésident Rika Mboma gr, ozo comprendre. Donc voilà, donc musicien eza kaka koyemba na kobina te, eza kaka koyemba na kobina te, eza na mambo ebele. Faut ozala mpe na bato ya bien mpo olata mpe bien, faut ozala mpe na bato ya bien, basoutenir yo bien. Donc voilà, c'est ça. Bato mosusu mpe bacréa yango, okobanda mpe kocréa yango, faut ozala mpe na chance na don wana ya kozala na bato ya bien. Ça rappelle un circuit. Bien sûr, babiso bato mosusu tokutama par circuit. Niko ndeni, ah, naki place moko boye, ah, niko ndeni, faut tobeta tour mo na soirée moko boye. Na profite mpo na souhaiter bafélicitation encore na Dr Lundula, Dr Lundula na mama Bijou, félicitation na 10 ans de mariage na bino. Omoni, tozalaki wana na fête ya 10 ans de mariage, omona soirée bling bling. Eza te ke fête bato batondi plein, non, ya mosusu aussi 4 tables, mais osentimaki bato baza wana, bato ya pete te. Donc pete kutu te, soki bato ya pete te baza wana, soki otaki nga artiste nazalaki wana na osani, oh Nico, ça va, tozwa mwa bapicha, mwa bacarte, mwa banini, mwa ba connaissance mpe ezosalama avec connaissance esalama ya bien. Puis tobénéficie nango un jour na badédicace kaka boye, ya mosusu mwa mbote, omoni mpe Nico, comment tu passes au bureau, leka na bureau, et puis mwa geste vie ezokende, voilà. Ndenge nga mpe nayeli yo Papi Chako Cashman. Donc à partir ya lelo bakisi su motu moko, Papi Chako Cashman. Cashman mpona sinisaka pashe pena na kosolola Papi Chako, Papi Chako, Papi Chako nde, ah, Papi Chako oyo ya State. Ah, ok, Chako wana motu na ngai, napesi ye bambote. Chako ya bapapi, mobali ya pembe, napesi bambote. Napesi mbote na Costa Diomi ya Metsola, bamibali ya pembe ya bambinga oyo balèvre rose, et puis bana cash, bana bakese. Bana makambo tu bana bleu donc, donc Ok, tosola na invité na biso. Ya biso ezalaka boye, lokwa lisolo, lokwa histoire, tobeta lisolo ya biso yaka vraiment. Donc émission cadré te te, eza lisolo tobeta kosepesa batéléspectateur. Tosoli makambo ya bacash, tosoli makambo ya bato basoutenaka baartiste. Ezalaka ndenge nini to botiaka banzembu na kati ya baalbum? Bino mo boponaka bato ya koyembela nde oyembelaki Ngwati Sébastien, je crois. Ezalaka leader nde apeyelaka bino bakombo, to yo moko oluki mutu na yo, to pire vie na yo moko boye, to bango nde balukaka bino? Betela biso no, ezalaka ndenge nini? Cynthia Kapashi, omoni, par exemple ndenge nayemba Donner Recevoir na immortalisa vie na nga antivirus C8. Donc aza grand frère oyo abanda kosoutenir ngai banda kala, banda kala. Et puis nzembo wana eza nzembo moko ezalaka na chantier depuis ntango na ye Wenge. Le roi de la forêt atunanga, aloba: "Nicodème, oza na chanson?" Nase: "Président, na nzembo akoyemba." "Oza na moto akoyemba?" Okomprendre, président atuna yanga: "Oza na moto akoyembela?" "Oui, président, na moto akoyembela." Est ce que nde nini systématique, systématique? C'est président ye kutu world aleka baniveau. "Ah bon? Ah bon, solisa ye kasi." Comprendre? Donc so ezalaki na nazalaki musicien sans relation, sans connaissance. Donc le roi de la forêt anga apesanga bato tu, anga apesanga na nzembo, anga apesanga na bato nayemba, na motu nayemba, comprendre? Mais le roi atuna ye ngai po abike naza musicien, nakozanga bato te oyo ya bien oyo bakobimisa. Bato misusu basimisaka mpe baartiste, batouche bato boyemba, genre bato bamisusu bayemba. Ah, wana nayebi te, neti nga. Oyoka mpe ata lisolo te? Po nga nayebi baartiste ebele balela. Batouche neti ndeni? Neti oyembeli moto yango, apo moto yango akomobinisa, bozwaka mbongo avant to ndenge? Wana ya mama niongo, ya mama niongo te, eh. Mbongo na mesa, mongongo na studio. Mbongo na mesa, mongongo na studio. Kapashi, eh, bateka ntaba na saki, eh, esalamaka te. Po ebele balelo, oyebi. C'est oui, eh, oui, si na comprendre. Na monde na libanga. Sikoyo bango balela, cela veut dire bato eza ke omoni, oyebi valeur ya mosala nango te. Faut kopesa valeur na boulot. Boulot oyo yo moko moto opesa yango valeur. Nde toza na plateau, tosola bo ngai mona opesa valeur na métier na ngai, parce que ntina Bible baloba ekomama ke soki ozobunda, ozo koforce na eloko oyo olingi, lipamboli, bénédiction oyo eyaka wana, comprendre? Donc nga mona otya boulot na nga mpena na mettre yango en valeur. Donc so deya moto yango ya libanga da otala da ye Nicodème dédicace. Donc yo mo faut s'attendre deya ndenge ya lisolo po wana bamiso bazwaka ba 50 $ abwaki motu, motu azwi 10 $ abwaki motu, mais mosu azwi mpe 4000 $, 5000 $ abwaki motu. Comprendre ba différence? Donc voilà, donc eza sikoyo esololeli ya lisolo na bato mosusu mpe bazobebisa mbata ya makambo ya bandule. Donc musicien moko otika nsima bobimi lokoso, bapesi o 50 $ okesa dédicace, oke dédicace motu, ozo comprendre? Mais badédicace mosusu ezalaka nango ya ofele. Non, towana bafamille, towana baplay, towana bato toyebani, towana bato bazosoutenir mouvement. Ezosenga te mpo bwaka ye fa pesa olaka, non, jamais. Oyebi ke déjà asoutenaka mouvement et puis yo mpo bénéficiaka ntango ozalaka na ye. Donc esengaka te ndeni vie pesanga mbongo libanga. Non, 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 viens kozwa dédicace ye mo. Ntango ayoka dédicace: "Non, non, non, Nicodème, tu vas passer au bureau." Ntango oleka na bureau, enveloppe akaki, okompa Kapache ya kaki mpena ya pembe te, ya kaki mpo evimbaka mwa moke quoi. Donc voilà, neti nga nayemba C8, vie mpena solola: "Ah, Nicole, solo, ah, nzembo nano olingaka na wike siko mpena enge ekomaki mokili monde entier enge eyoka yango. Ah, je eza ndeni vie boye boye boye, eh, ba Nigéria mwa monanga kingoma mpena kingoma yango." Ntango namoni kingoma, alors mbala moko nakoti studio, nayemba vie sans souci, sans rien. Nzembo ya kitoko, bamessage ya bien, maloba bien, mbongo mpe ya bien. Voilà, ekendaka mpe na bongo, ekendaka mpe na bongo. Donc bamosusu mpe koyemba mpe motu na connaissance, na reconnaissance moko boye, ozo reconnaître mama ya bien asalela yo, oyembi ye. Donc voilà. En tout cas, tozokende osilisa, tomona ye bokenda ye mpe est message na bacongolais tout mpona makambo mpe esalama ye kuna, toyebi yango beni. En tout cas, attaque artiste, leader d'opinion, oloba nini mpona na ka wana? Et puis actualité ya Wenge Musica Maison Mère eza nini? Cynthia Kapashi, eza omoni soki coin moko ya RDC eza bien te, eza malade, eza RDC mobimba eza malade. Eloko wana nzoto so litoi esala mpasi, oyoka douleur wana ntina motema, nzoto moma ozala mal à l'aise, obe libumu, obe mosapi, ozala à l'aise te. Donc vraiment On est ensemble avec vous. Toza mpenza ensemble na bandeko na biso, bafrère na biso, basœur na biso, bapapa na biso, bamama na biso, bandeko na biso bacongolais ya Beni. On est ensemble. Nayebi ke le bon Dieu oyo aprotégeaka biso azala toujours mpo akitisa grâce divine na ye likolo na biso, likolo ya peuple congolais, mpo tozala toujours kaka bien, tozala en paix. Donc on est ensemble. Nzambe akosunga, et puis ici asungi, et puis azocontinue toujours na kosunga quoi. Donc voilà, eloko nakoloba yango wana mpona bandeko na biso ya Beni. Donc mais on est ensemble, on est ensemble. Actualité ya Maison Mère ezali? Actualité ali, donc Cynthia Kapache, dimanche oyo eza clôture, tozo clôturer. Obike tobima ye trop, totamboli trop. Wenge Musica Maison Mère na année oyo mobimba, Kapache, tobimi trop, tolivre baconcert trop ya trop. Donc tokende mpe na temps na biso ya vacance mpo topema. Lokola bavacance ezosila, bapresse na bafertani bazozonga banchik, biso mpe tozwa vacance bientôt lala. Donc mais siko mpona koclôturer vacances na vacances, donc c'est dimanche oyo oyo, donc les 4, hein, c'est dimanche, c'est les 4. Donc tokuta na la Zamba Playa. Donc eza kermesse mo matinée. Bomona baartiste na bino comédien, autrement dit Fiston Saisai, Ladi Esobe, baosala bahumour, baosekisa biso tu, baosekisa bana, bapapa, bamama. Bapapa botika bamama baya na bana soki papa oza na temps te, ou bien mama tika papa ya na bana soki yo mama oza na temps te, ou bien mama confie bana epa bayaya bamema bango. Tozala wana, eza matinée, et puis na soir avec Wenge Musica Maison Mère, le roi de la forêt, tokolivrer bango concert moko wana, tokoclôturer mpona koclôturer kermesse poto na poto. Après wana tona concert moko boye, date nango mpena na avion mpena juste te, mais eza kaka mikolo oyo. Après wana towana tournée américaine oyo orchestre mobimba ezokende mikili, tozokende États-Unis, tozokende olivre baconcert. Donc news pour l'instant yango wana. Donc bao bamoni ke bakokoka mpo kokende États-Unis, bake. Oyo bamoni oyo bamoni bakokoka te, faut batente mpena biso nano. Il faut mpena batente nano, toke nano, tobeti abeta, tozonga bango badie. Donc na remercier bato tout. Merci na masa na ngai na nsima caméra, Dayton Simpi, donc Bois Noir. Merci na Gires, les paroliers du moment. Donc merci na yo Cynthia Kapache, merci na sœur na biso Ursula Kapache, la Bloomingtonaise. Donc merci na Mao Tondele, merci na vie na biso John Mabaya, merci na président Rick Amboma, merci na Chabani Record. Oh, président Chabani Record, mon président, merci pena ndenge oza kodispose équipe na yo ya Congo Web, bazwa kozwanga nanga bainterview. Vraiment mikolo mpena président nakosillonne kaka na Congo Web TV, na lopango ya bajacques Mpiana, ya bamaurice Gigando, bapapi mandeke ndeke, ya bayemei Mokase, Charlie Mokase. Nalongolango Mokase, ekomi Charlie Moka saint na ndenge world. Donc na remercie président Chabani Record, et puis merci encore na bavie na biso tout ya bureau ADT yaki mpui, merci na yo. CG Moni Production, vie na biso bienvenu teta, na bosani te maître Dani Toudoubain, mbote na yo. Et puis mpona clôturer, vraiment mpona clôturer, mbote ebele na Sophie Bintou, la grande dame, la grande dame Sophie Bintou, bambote na yo. Merci pena ebele na soutien na ndo soutenir. Et puis donc bah, bon séjour na l'éléphant nanga Fertani Nchik ezozonga bientôt là, là il va rentrer chez lui, et puis à son frère Prez Kandai et à leur maman Sandra Kambi. Donc bambote place boali, et puis bah gros bisous na ba bébé oto balinganga na bosani te, hein, nazomona bébé réal, hein, hein, bébé réal, hein. Les amis de papa bio, bébé réal, actrice solo, asalaka, asekisaka biso kona. Bosani te petit nanga, la princesse Ailunga, la princesse du trône, yo yebika ndenge ezalaka, na peso bambote. Et puis na ye so dédicace nde dédicace. Donc na mi toko yoka mosu akobenga ofashe, ah ya nde nini nabimi te, esika ya comprendre kaka. Donc mutu nakobosana mpe. Donc merci na père André, père spirituel na ngai. Donc na bocadre wapesi biso. Donc na remercier père André, et puis nabosani te masa nanga full boss Deva la Mente, Fabrice Chango, Dadi Mafola, bana kauka tu. On est ensemble na bosani te Junior Kwata Maja. Kwata Maja, Junior Kwata, Kwata Maja, on est ensemble. Merci à vous. Miko toza kaka na idéologie moko, chacun pour toi, chacun pour soi, Dieu pour tous. Obongisa. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Na idéologie ya moshino ka. Minakupenda sana, minakupenda sana. Bebe, nalingi yo na motema nanga. Tokobota bana, tokozala ini na bolingo na biso. Bajeto ya bambanda etikala pase, nga na gagna procès, kapashe. Bajeto ya bambanda etikala pase, nga na gagna procès. Beboza yanga, nga naza ya yo. Yaka na la lelo, natya mutu na tolono, opesanga bonheur ya vie, ya vie. Minakupenda sana baby, nalingi yo na motema nanga, tokobotisa bana, tokozala ini na bolingo na biso. Merci Nico, entreprise eyaka moko mikolo oyo Stunice Custom Express ya Papi Shako Cashman. Donc venir Stunice Custom Express ya Papi Shako Cashman. Cynthia Rapache nda simi masolo mikolo na nanga ka wana na Cashman. Moto aka moko nga na bwakaka te. Donc so na bwaki c'est que ça va. Nico ya love. Nayebi ke yo soki obwaki c'est que ça va makasi. Stunice Custom Express. Eh, Papi Shako de Dallas, yo yebi le prince de Dallas, toza wana Micho, toza wana Pichu Mbongo na États-Unis, tozoya Serge Ibaka ND1 international, hein, ya ba Rachina Ibaka, tozoya wana mboka wana Papi le roi Formula Suka bilanga ya héros na kata Maroc, Eric Mouya le baron, Eric Wawa attaquant, attaquant, attaquant Eric Wawa, tozoya wana États-Unis na mboka ya mboka ya ye moko ya Pichu Mbongo na États-Unis, mboka ya ye moko ya Thierry Bopea, na bosente Diams, Diams yo yebi, et puis na omona bongo Joël Ketty, wana pe na Amerika, Amerika pe na Joël Ketty, bana Dallas, bana Champaign, bana California, bana Hollywood, bana New York, bana Los Angeles, donc Wenge Musica Maison Mère, toza ko atterrir wana bientôt quoi. Donc mais Cash Money, Papi Shako, tokosololaka na Cynthia Kapache ndenge ekendaka quoi. Ouais. Toza déjà osepela. Merci en tout cas, merci na bango nyonso balandi HD Ngoma to frappé ka likolo to kita te. Bye, à la prochaine. Au revoir. Keba sikoyo makambo ebandi awa nde bokozwa makambo ya solosolo na Africa Info, système ya kokoti. Africa Info, suka na plaisir.